Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kacha masolo. Bandeko na ngai, oyo kindo kite. Oyo kindo kite. Eh les Congolais. To bongola mitema bandeko na ngai, to changer ba façon na biso ya komonela makambo. Bino ba waro babota bino ndenge nini? Bobota ma wapi? Ba oyo baza ko boude concert ya fer egola na Abidjan avec concert ya Inos bina Lemba. Kaka ba oyo ba sale la kafali pupa analize bangonde ba bazo ya ko kritike ba konser wana na ndenge ya negatif na ebite so bobota ma pona bino makambu nyoso oyo fere ya ko sale za mabe nyoso ino sibia ko sala mabe bino kaka nde boza ba champion me ba verite boza ko mona fere gola na monde ya ba Nigeria le premier congolais pe abeta deja na Nigeria. Les lois qui ont bêté en gros sous avec album na nini na point à Betty Nigeria na Abuja concert Oyo riche en couleurs ba extrêmement impeccable image son nyoso za kitoko Oya koboya makambwana tosi toyebaki déjà bino ke jamais beaucoup ya na analyse kitoko jamais beaucoup ya kolobela makambo ya boye mingi ere makambo ya boye bimaka tumona ka le lendemain Vesa abimeli na analize na bambuta likasu. Kote mususu nani oyu. Ken pia na abimisi. Frank Stema pia kotika te avek Frank Frasoki Thierry Mombaya. Lelo toyoki toimoni deja abija ya fere gola. Mutazo lobela yangote. Ba oyu ba lobela kapenza miziki ba zo lobela yangote. Ba kole kisangoka inapersi. Na nivo ya Congo. Toza na bebe tasyon. Tigre de la musique africaine, Fresh Boy, Inos B, a beti concerné na Lemba, plein à craquer, riche en couleurs, rythme, mélodie, son, image impeccable. Batwazo lobela yango te. Pourquoi? Est-ce que c'est jalousie? Bolingi kaka, batubal le kisaba événement ya boy kaka inaperçu. Kaka pona kosepelisa fali pe lelo na ndenge ya solo fali aza neti ebembe moko boya kufa kala actualité ezate aza mutu penza bakunda ena kokunda etoza ko lobela fali bo toza ko kundole toza ko zongise na bomoi toza ko zongise na actualité puisque fali ine rien mais depuis que babengane na Abidjan babengane na belle meno na défilé esika na nyoyo Didi Stone alikaki fali akoma na ekaka qui peut a comment mutu moko boy aza sous na position te wana ba vérité mutu lokola Inos B a mati na podium e bandeliti suka ba foiro ba ngimba kotisa e di désordre na podium mais lo bibotika bango parce que aza ko contrôler terrain bino bobolo baka ba kolo plein bo moni plein ya Inos B ba obalo belaka plein bo moni plein Baoba lobaka album ya Inos B ezo beta te. Boyoki banzembo oyo Inos B abeti na konseri wana. Banzembo ya Mortel 6 nyoso abeti yango. Pe batu bazako yemba banzembo. Batu bazako yemba banzembo doke. C'est comme si ez album moke bimai kala. Nzo kandeza na batruwa mwa kaka. Me Inos B ya pupoli banzembo. Ayembi abini makamu nyoso kadre. Me makambo oyo bavesa bazolo bela yango te. Makambu oyo ba Frank Stemai ba bungi na tere. Panake fali. Azako sambuye na studio. Studio e sila kalame azako zonga na studio. Telemaki ya yebike. Ba miziki oyo eza na nini na sil le tere. Eza ba miziki ya nivo na yete. Ba nzembu oyo eza sil le tere. Eza ba nzembu ya aje na yete. Esika makambu susu eza koya. Oyo fali toujours za mutu ya ko créer polémique. Ya ko créer ba polémique toujours. Fere la kisa ki photo ya na mwana ne baza ko préparer déjà al nzembo. Mwana ya fali ya fali lo bagaza mwana oyo abeta kabale. Mais amemie sika na tere ya nzembo. Mwana wana nanu azana code vocale ya kibebe akoyemba bie ko le kafali. Mwana wana kuemba bie kole kafali. Na generic oyo fali na Robino Mundibu le Pakistane baza kubimisa. Robino kuemba bie kole kafali.
Fali azana corde vocale te. Azana mungongo penza ya malonga te. Po batubalo bake mutoyo ako yemba, ako epate batu, ako memela batu surprise. Surprise eza te. Puisque soki Fali azala ki muto a surprise, nde toyoka ba melodi diferent, toyoka makambo ebele na ba album aza ko bimisa. Me, jiske la, azo ko vekre mutu te. À part ba minère ya ba âge à puberté, mais fali so to tchaye boye, aza ko convaincre moutouté. Le lo so boza ko ganga batu, boza ko ganga, zongi studio, akoti studio, akoti studio. Mais ko kende studio eza bien. Po am meme la biso nini. Résultat nini fali ako meme la biso na studio, puisque toyoka banzembu na ye, toyoka banzembu ya fali seri nyoso. To tika la jamais koyoke lo kwa oufte. Eloko ya ouf ezalaka te na musique ya Fali. Toza toyoka ki fere, fere depuis soki plus de 5 ans azalaki te. Mais mukolo toyoka nzembu moko kaka single et ya ki regarde moi. Mutu nyoso zalaki surpris. Après 5 ans si ya silence ya fere gola a memela ki biso déjà eloko moko ya ouf. Fali depuis ki abimisaka banzembu. Abimisaka banzembu. On dirait liba tazako azako bota chaque jour musique et loko ya sikani no to kapta kana musique ya Fali et loko nina malonga penza Fali abimisaka tokolo ba na et loko eza kimbombi Fali c'était musique azana evre azana ba evre kaka azana ba nzembo za kana tibete Fali azana nzembo penza te o eko captiver mutu. Falaza na nzembu te oyo kofandisa mutu penza banda kokanisa makambo ya vie te. Me nzembu oyo après 5 ans fere abimisi regarde moi. Esalim ena abimisi piromane. Banzembu oyo boza koyoka bino moko sake na kota na ba detail boza koyoka bozo sentir ke awa se eza affaire ya chant. Awa eza affaire ya message. Awa eza place ya mélodie. C'est ça. Côté faire ce qu'elle boza koyoka banzembu na ye boza koyoka nzembu boza koyoka nanu mungongo chant boza koyoka ba instrument boza koyoka mélodie boza koyoka ba texte nzembu elle faire za koyemba boza ko sentir que mutu azokota na kati ya nzembu faire za koyemba nzembu avec âme banzembu ya faire gole za banzembu ya ba ya nete ba brioté eza banzembu faire za ko préparer yango avec amour era za koyemba boza koyoka banzembu za na introduction eza na développement eza na conclusion bo tozo nga wana na banzembo lokola ya inos bia mortel 6 oyo eza ba nzembo oyo nga personnellement je ne m'attendais pas na capacité artistique ya bongo na niveau ya inos bia mortel 6 tozo tozo nga na nzembo ya générique ya ngomoko mortel 6 titre nzembo ya ngomoko botali video na no video ya nzembo wana. Ce tobandi kozonga sika na ndenge ya son instrument musique salmi na studio na ye mais ce n'est pas donné à n'importe qui et puis na age na tota toyo kamaloba oyo sa message oyo memeli biso na vie nzembo za bien cadré nzembo za na lyrics ya bien nzembo za na message oyo vraiment era toza koyoka nzembo toza kotikala na message yoka nzembo lokola edie. Et Dieu, est-ce que tu me vois non? Nzembuana, boyoki nzembuana, ofandi boye. Atasu kozala ki minya, ozala ya kotonda, ero yoki nzembuana, ezako pesos, ide moko boye nanyo ako reflechire lisusu pona vina yo. Nzembu ya boye, boko zwango kan na album ya Fali, ya Fali. To banto zonga na droit chemin ti lelo na tokos gold. Nzembo nini oyo eza na grandeur ya nzembo lokola Edie côté message kaka nzembo nini ya Fali oyo to yebi ezanga bolingo ya kinzoto ezopesa bino makanisi ya ko luka na vi nzembo ezate makambu nyoso eza kaka kinzoto nzoto makambu mbetu makambu nyoso ya faleza wana amour je t'aime love mbetu un coup mutu lokola inos bi oyo azaki na capacité ko sala biloko ndenge wana puisque azana age wana oliya yembela biso makambu ba un coup c'est un homme qui a de l'intelligence
Inosmi, c'est un homme qui réfléchit. Inosmi, c'est un homme qui est comme un, il est costaud. Nanzota qui bébé. Jamais azana ba paranaye. Jamais mutu azana ba para, azana ba sœur, ba frère, ba mama bazawana ameme la bango ba nzembu lokola un coup. Mutu lokola inosmi akosala makambo wana te. Makamba kolobeleza mingi na société. Amour ango pe bato lobela kango trop, mais na niveau ya falité. Mutu lokola king kestere mene a yemba banzembu serinyos, mais akota na buzo ba wana te. Pepe kale akota kuna te, bawera bakota kuna te, Kofi akota kuna te. Inosbi mokite na bango akoti kuna te. Me fali. Na yebite sokeza na nzembu oya koyembaka, elobeli nano makambo ya vie sociale. Wana deja batu bakotala kaye susute. Puisque ba sel batu batala kaye, ba minero batala kaye, eza batu oyo, bazoye kolana no bolingo. Bazana no baba age ba première année secondaire bazo baza ba komine komi ko se découvrir nde ba yo ka banzembo lokola ya fali poupe me mutu oyo ayebike azad deja na ba 18 ans ko mata akoyoka banzembo lokola jugement akoyoka banzembo lokola bala coyote akoyoka banzembo lokola regarde moi banzembo lokola Mortel 6, banzembo lokola LDA, banzembo lokola Yope, banzembo lokola Olandi, banzembo lokola Meme, banzembo oyo ozako yoka, ozako yemba ngope yo moko, ezako pesa yo quelques idées na kati ya na vie na yo. Mais chez le chevalier, ce n'est pas ça, c'est le contraire. Sika mutu ya bongo, e banda boni a vivre vie moko ya nini, ya vie paisible. Puisque pour à vivre, à bien qu'il faut vivre sous la paisibilité, na vie paisible, à cause de la moyenne, à banaka ko détraquer batu. Yeka ka mutu ko sala ka batu mabe. Yango ko miko tinda batu lokola ba robino mundibu, ba make batu lokola ba seleo, ba fere gola. Mutu lokola mu robino, soki bofandi nanu botala ye. Robino ko sala nzembu nini oyo, nanu batu ba yokati. Chomi yango depuis à longwa ino ye mutango robino koma mutu ya kanda chaque jour ko finga kabato soki robino za danger sala nzembu sa chomi to yo kapeyo ozape mutu ba générique nzembu ya rumba totikala ko yo kati mutu lokola Kelly Charleston soki papa mukolo boy avec makanisi ya bana mike makambo za ko loba na tele ozomona ke c'est un homme qui est ivre. Aza mutu aza ukanisa penza te. Makambu aza koloba mutu normal oki jame koloba makambu wana te. Wenge oyo wenge toyebi. Boko kiko kompare ango na mutu lokola fali te. Wenge basala trop pli de 25 ans. Reve ya fali zeko uzala mutu lokola bango. Doke bino ba Charleston wana bo mela mwa mai. Bo chaka pe fali na plasi na ye. Bo chaka pe ba vie na ye na plasi na ye. Kaka fali, kaka makamyo so fali, kaka ye mutu aza ko deranje, ko destabilize, ko fiolomide, kaka ye. Lelo akomane ti shovu, akomane deja mutu moko akufa bakunda ye. Nini eloko boyoka ka epa ya fali, lelo boyoka ka likambo nini. Lelo bo komi koyoka bakonseri na ye, bozota la bakonseri afali kupanyosi oya ko beta. Ezana basala ba 2000, ye mutu alobio abeta kaba, aza soki nani, aza stari munene. Abeta ka place ba Bercy mais le lokom na basala ba 2000 personnes ba sala 1500 personnes yango komi ko betela et puis mutu ya boebolo ba kazaka ka danger ye moko ebi kaza achite makasi sota zalaki danger nda ko beta basala ba 10000 personnes ba 10000 places mais komi sika okota na ba cabaret fera fallait pou palelo akomi ko beta na ba cabaret atiki basala mitiki akomi mutu ya ba cabaret makwana nyoso pona nini kibu bebe wana nyoso pona nini manque de reconnaissance wana nyoso pona nini mutima mabe jalousie yango na lobaka sti fali akosenga kaniki menga pardon mfali timu ko la kosenga ka kofelo mide pardon nda komona akomona su gloire na ye ezonga place nango mais soki asengi ni kimenga pardon tena kofelo mide gloire a fali pupa eza deja fini akokoma sika mutu akobeta kana bakabare ako banda kubeta na bakabare lokola ba musicien o ba ya kala wana nde komisika musala ya fali ngana za mutu na bakaba verite na panza kapenda nteke na nenge fali ba video na ngai
Naza kusenga na bino toujours bo partager bo lo liker o yaza na posa penza ko nini yako commenter sous la commentaire ou tie commentaire non plus que nana landa kana tanga ka ba commentaire nyo sous pena zongi sa ka ba réponse na ngai o ta o porter. Alors na usenga na bino toujours bo za la connecter na pes coacher na Corinne TV et za place ya masolo. Alors à la prochaine, bye.